Merci beaucoup balandi bana mboka na pesi bino mbote mingi oya bino bolingaka mingi le président parlementaire debout à danger président Miguel ngayo na epona loba makambo ezoleka na kati ya parti na biso na bien que bokoloba ke toza na guerre mais ndenge nini président Miguel azoloba makambo ya parti mais ils ont des bons mots parce que l'issue na parti l'issue na guerre à est ba Rwandais baza mukie biso toza belé mais ba je bazo sala wana tebi yango bato mabe baza 4000 ana kati ya Congo pour kosala ba je na bango wana pona bokonza Fati Beto koya mais koya te Fati Beto za mona ilaka aza mona ilaka atikaki mboka oyo na maboka nzambe kaka ndenge mpe na ti IDPS na maboka nzambe premier mutu atika mboka na maboka nzambe eza nani ya Fati Beto deuxième mutu oyo atubela na IDPS ya président Miguel na tubelaki na zonga na kati ya parti na IDPS yango lelo na pesi FARDC Longonia tous les Congolais derrière Mokonzi Mboka, tous les Congolais derrière FARDC. Merci beaucoup. Liste na FARDC, liste na parti. Moutako sabinote. Soki bitumeza na Mboka et l'obité que fait parti bongo. Na cinq ba collègues na nyon surtout bino wala na problème ya bitumba. Mais ngana na problème ya parti ya IDPS. Pona secrétaire na biso général Augustin Kabouya. Toza contre été les gens ont fait l'isolo mimi ya IDPS ya biso on a changé en combo mikolo et comme IDPS IDPS n'était pas combattant pas président parlementaire debout le Tarsi le président Miguel le président Belé Oebi et Massafia Diabo c'est Belé on a autant de combo au Batikane na IDPS président Patitumba parce que na IDPS biso ne toya na IDPS secrétaire général azana kata IDPS o tika na permanence ya IDPS de n'a pas la biso parce que to bona biso makamuna bango ya lokuta ba musuba lo baketa musu Miguel a contre secrétaire général te na contre été hein système ne oyo ezoleka na kata IDPS pas secrétaire général et un système moko mabe au sakanate yo to tikele IDPS IDPS za ne biso ni ne jole kana IDPS biso to se ba combattant yemoko alaka biso yemoko aloba ate to tiwa discours ne awa ate to tiwa matine awa aloba boye bandeko balandi boka ngai ne ko funa ne ba mokonzi ya mboka parce que mokonzi ya mboka tamsa trop chargé mais oh mokonzi ya mboka ayo kango Fati Beto Augustin Kabouya ayebisaki biso boye ngai na kotika na parti na kolinga ta ministère moko te ata batindi ngai DG na koboya ata batindi ngai ministre premier ministre na koboya ata député na koboya ata gouverneur na koboya ba poste nyonso bakopesa na ministériel na koboya yango mais ngai ne alingi natika na bino parce que bino nyonso tout bozwa misala ti combattant suka ozwa musala après ngai na ke retraite na ngai wana un deuxième chose ay koloba nini famille na ngai basikela ngai balinga ngai te balobela makasi pona nini obo ministère pona nini oboza premier ministre pona nini oboza député pona oboza obi boyebi wana basikela ngai na pesi nzoto na ngai mobimba pona bino bozwa misala sikoyo lelo oyo toza awa soki tokomi kodeklare problème ya misala sikoyo eza faute ya nani Fati Beto aza makambo ebele aotala ya mboka mais ye nde apesa ye charge wana sikoyo ekomi soki kodeklare problème ya misala alembala moko kaka ye moko secrétaire général alobi ke bolingi Fati Beto te botala na bandeko misala bolingi Fati Beto te
makambo mokonzi ya mboka Fati Beto etali kaka ye moko mokonzi ya mboka ye azokima soki balobi problème misala akimba mokonzi ya mboka c'est-à-dire quoi azofunda mokonzi ya mboka ke ye nde mutu apimeli biso misala soki nabi ke misala eza te o bolingi tete mokonzi ya mboka te bolingi te bakontre ye yo nde mutu aza contre ye yo kima pa mokonzi ya mboka a partir de kata makoloba mokonzi ya mboka kata koloba kuma Fati Beto na misala bakombata parce que mutu alaka biso misala eza yo olobi ke nana na signetire na nyonso to olobaki bongo tika mokonzi ya mboka afa na calme tolingi ye yo nde toboni système na yo tolingi yango te tolongwe wana kaka yo moko kaka obaki misala ezali kaka yo moko bike misala eza te kaka yo moko botala ndenge moko akonteli kaka ye moko secrétaire général parti ya monene parti historique parti immortel yo wana yo konteli makambo kaka ye moko soki mutu adéclara bike parti ekende bien te boza baimpoli bokende mpa bokecu sikoyo okimisila Fati Beto baclient okimisila Fati Beto baclient te ya 2023 bokecu kuna azala très impoli sikoyo lero te ya bakombataki bakoma baimpoli mpo abasala nini tala ese papa azalaka bongo soki mwana aza na problème na yo ata aza mabe ndeni benga ye talisa ye koti ata classe mpo na nini te okoti ata bakombata mosusu ata na bauniversité mpo na nini te osali te loka bosava yo lelela ya mingi mboka minerva yango kende université kende boye toza na baintellectuel ebele kata idps bamosusu basuka na certificat bamosusu basuka na diplôme bamosusu mboka continue ezalaka te mpo na nini otindi bango te wana kaka nani ya secret nabengaka yo ya secret mpo na nini oya na secret osa idps ya secret tala yo mo makambo oyo osala tolongwe wana toye lisusu bino mo botala exécutif mobimba zéro batambola makolo bazata na mituka te bango nyonso tu bomona wana batambola makolo bazata na elamba oyo akobima na miso ya bato te ata suli akobima na miso ya bato te tala makambo boye me ye moko mokonzi na biso secrétaire général aza na mituka ta mosusu 5 elandani misu mpe eza na lipango tala na biloko wana so tolobi kaka bongo o bolingi Fati Beto te ye makambo nini nyonso tuka Fati Beto tolobi boye tika kombo ya mokonzi ya mboka na biso parce que mokonzi ya mboka azalaka yo te azalaka ya peuple congolais mpe ya idps mobimba epesa ngai mpasi basectionnaire basellaire banationaux bango nyonso tu wana bakanga bango munoko balobaka te mais soki otalika bango boye eya mpasi tala moto obengi niati oyo asali mosala monene na kati ya idps oyo so tolandi so otali niati boye zero atambolaka makolo suli etengama bolibisa eza injure te naokalifie suli etengama sikoyo biloko oyo toloba te tobomba parce que mandeki na kosila soki leloka o buboye tosala ndeni ese so tolita mpo tozala bapauvre to tozwa misala c'est nini politique eza mon intérêt mokonzi ya mboka alobaka mon intérêt kabuya alobaka mon intérêt baprésident alobaka mon intérêt biso nyonso toyebi ke politique eza mon intérêt siko intérêt nini oyo biso tozwi biso intérêt tozwi toloba te yango toye kofunda epa papa mokonzi ya mboka ke idps eza su te koma ida passe komona kaka secrétaire général kaka bono bomoni kaka bongo na mitsopo na nzoto mobimba na biloko nyonso kati ekenda na kote mosusu atika kaka posa pamba na idps seke alingi na idps te soki azali mpe mona idps eza mpe kaka baprésident parlementaire debout parce que ye azalaki mpe parlementaire debout alingi asunga bacollègue na ye baparlementaire debout angasalisa bango elona ezangi eloma ezangi te akomisa basectionnaire basellaire banationaux bango nyonso tuka wiwiwi bakoma na klaxon na monoko klaxon yoka o klaxon kaka oyo ya mutuki ekoma na monoko ese nakosi wi te bakoma na klaxon na monoko
permanence lokola église na bengoka église groupe de prière et comment la kata permanence parce que akobengisa matinée na baselea akobanda koloba kaka nde obafinga anga obayina ngai mais pesa discours malamu bato bazonga na ndaku na esengo ke tala misala eza te mpona boye rien eza te kuna ekomaka alleluya amen yango moso pasteur te na église esi bandimiki alleluya bandima sani amen seke biso toboyi amen wana toboyi yango tokena idps mato yaka mpanzi wana komi idapas toza na kata idps batisekedi wana eza nde idapas sikoyo toloba te soki tolobi oyo papa mokonzi ya mboka balingi yo te ye mosali okosala kaka mokonzi ya mboka makambo kaka nyonso ekomi kaka mokonzi ya mboka tala na lobi abengisi bapapa bato tala epesinga na mawa vraiment Etienne Tshisekedi mundu moza wapi Fati Beton lisu na guerre lisu mpe na parti abengisi bapapa bato banda 6h tiema butu esi boka merci aremercie bango azongi eloko balobi mpe eza te vraiment toloba te bandeko na biso permanence ekoma eloko na ye moko ekoma bien privé na ye botuna bakombato baza wapi toloba te soki olobi kaka papa mokonzi ya mboka bolingi ye te tolingi nde système na yo te neti nga mingele na yo mpe nalingi yo te mpo na nga bamosusu balingi système na yo te nga na système na yo moko nalingi yo te yango moni tokofunda nde Augustin Kabuya tika biso kimia opesa biso pasi otia biso mal à l'aise na kati ya parti na biso eloko nini esilaka te tokoti omona awa monument Lumumba balongoli yango bazwi yango bakoti yango na kati ya nini ya échangeur elongwe mais mpo na nini mpe te yo otikaka otiki bania mosusu asali basala lelo so komi kaka gouverneur bourgmestre mabe soki chef d'État mabe soki chef d'État epe mabe te ata gouverneur mabe te ata bourgmestre mabe te liso ya mosala mais tika na parti wana obeka opesa so misala opesa misala te tofanda so kimia ne lisusu bandeko balandi tokenda redynamisation ya parti ka obawangaki o Miguel toyede te muta PPRD muta lamuka ye kaka problème ezaka boye soki obi vérité muta PPRD soki vérité muta lamuka soki vérité o muta Moïse Katumbi est-ce que Moïse Katumbi asala mutu kwa nga Miguel unaanza muta Moïse Katumbi ne aza boye tel système na ye système mabe ya kosa ya komata makambo et ya propriété yango ne sabino tokendaki redynamisation parti totambola tuna 17 difaf moi moso 17 difaf nde omoni bongo ameritie poani mpo na nini alongwe na ye peme na secrétaire général mpo na nini Miguel mpe alongwe peme na secrétaire général esa fingi to ayibi ye mbongo to abomi mutu te Miguel amibe naye na ye difaf Lisette amibe naye na ye baza ebele Jacobeya amibene naye kaka bato makasi oyo bamibene naye yo na secrétaire général boye aza na matanga ya kwani parce que bato oyo basala musala makasi bamibene nani sikoyo aza bacompte à rendre ya bato ebele bakombata compte à rendre ngo ezani misala pesa misala ya bato sino te mutu akosokolo aza te eza neti mutu akufeli bandeko to mwasi akufeli mobali fo asokola ye sikoyo nani akosokola secrétaire général Augustin Kabuya parce que akufeli bato ebele oyo banani eya biso tolongwe tokimi na biso ye parce que vérité eza te misala eza te siko atike na libabe na biso oui atike na libabe na biso no bandeko na ngai libabe na atike na awa biso libabe na atikali nango parce que apesa misala te akosi biso aza na malédiction ya na sengi na secrétaire général Augustin Kabuya asenga bakombata pardon atubela so atubeli akozonga normal parce que notre monde awa ake na permanence badipongo bateka gene
o pesa gene oyo nete wana ke chargé mbongo bono teka vraiment bande on nga balandi hein pour les nita soba l'hypocrite on appelle ça mbongo te mais appelle ça misala na ça bino bomo ni o kiseka buya na bongo ako benga na téléphone botela na mutu wana ba oza mutu parce bande on basalaka bande on basalaka mais comment tu vas salaka te hein basalaka te moi mon chef d'IFAF na redynamisation parti totamboli asali nyonso tout okolamba alambi azobate na place mokonzi ovanda l'IFAF lisete na biso tobate place mokonzi ovanda tobateli arrivé na ye tobatela partout tokende na redynamisation parti tobatela parce mokonzi azala malamu na mai ndombe conflit ezali kuna ngai akela mai ndombe baimage eza bomona bakotia baimage na bomi conflit nyonso te sili bato to bandimi okiseka buya parce que ozali koboya ebebi atia pati awa te sondage ne ezali ndenge nga nakende kokiske ya mai ndombe ngai ne sondage ne kende ngo so okufi keyebeka nano nake na sisi conflit wana babeleli kombo okiseka buya bande balandi botala ngo bazobelela okiseka buya conflit esili toke na bandundu ville toyena kikwiti tosali musala redynamisation bien mais bafuti nga ata sengela pamba te mais tomoni bato mosusu baosala misala oyo bainnocent oyo bayebani te so bauti bato yebi pe te bamosusu bapesama baposte bapesama mpe babituka mais biso tosali musala mune mpona mokonzi ya mboka mpona toyede ye Augustin Kabuya mokonzi ya mboka amona ke awasala musala eza biso baimage eza bokomona ntina bafleuve bariske na canon rapide mais a foutu sur la monnaie des singes alongo wana abisu nini ke na kota ki ba liste na bino na ba société ba changer on ba tie ba mususu vraiment ba tata ba ndeko ba mama ba ndeko vraiment bola nana boka super mawa ba to la ndama kamona so ba oyo esa ngata pasi ba kota ko mo komata après sima ba sai nini oh ba changer ba tie ba mususu à PPRD parti au pouvoir secrétaire général il y a IDPS il y a parti au pouvoir ba komata pesa combo ba longola ba tie ba mususu vraiment yemo ke bino mnonae to longwe wana atindi ba toke na cellule ba cellule no cellule ça combien de mois combien d'années to éviter ba ke le système ba kuna na cellule ba ke identification na cellule mais siko ba to ya yebi penza so tel que le cas pas moni au Carcil ateli ba moni au Miguel ateli ba moni au Pati Tumba ateli ba moni au Etel pona ni te ati ba ona na misala o ba taide pesa ba na mte ba infiltrer à côté belé bokeno na cellule mais siko oyo yebi na salaka bande ko na ngabo so la ngai ba ko sabino te mta salaka azate bazate na lobi atanga nani bajo kutulia bongo chauffeur ya mina receveur Transco bajo wana pone be otanga bajo salaka azaki receveur Transco afanye ka plan ba IDPS pour jouer même ta IDPS te parce que compagnie ali yeba na chimusala automatiquement protection divine on a bien la protection à Satan yebu neza bon kutu innocent mo we ya IDPS innocent ayebe ta mo IDPS te to kere dynamisation parti atteindre zemba éviter à éviter à ta mobilisation à éviter et là on monte comme Miguel Salaka ba image bo mon nango nani suto ba o ati nana tsesu atanga kombo ba konto ba sebe fort na ndenge na bango on était tous na mobilisation munene pour to je misala comme on a Augustin Kabuya na pesi faut pas secrétaire général au moni kombo o apesa ki wana tala o sala bato mabe ba lingote bazuna ko babona kombo na AK47 tala non eloko moko zamoka yona eloko AK47 et munduka bien point de apesa ata kiseka comme Kabuya comme Jésus Christ et ça bien Jésus Christ de Nazareth et après kombo tout le monde a lola et après kombo tout monter et après kombo mais yo pour AK47 c'est que il y a un problème. Il y a un moment où on sait comment campagne AK47 mundu qui m'a bé et bien va combattre. To longo wana
totamboli na redynamisation partout te kozonga awa ata eloko moko te totamboli tosali musala ti lelo oyo obozela ti akomi koloba ke bokokisi 40 ans kozwa musala te vraiment bande balandi ata kozala na IDPS te ese boko bamema banga te par exemple mutu ta musala wa blo boye peza bomoni po pasi baninga soze kote musoko ba mata mutu mabanga te ndoki boye bomoni mabanga mais to bamema banga te to bamema banga te to yika mato ina to yika 40 ans bozwa misala te azui oto bengi Nixon président Nixon abengi ye yana ndaku nanga akena ndaku naye ayebise nini sala nga liste ba tuboke no misala bosala noki basali taka bamba liste Nixon sali ayena ngo apesi liste yango abikende na ba compagnie telle place la poste za vide web sangai azekuna ba benga Nixon ko lamba ale bima ba benga c'était général soit était soit baïba alongoli Nixon ti na Congo central kena Congo central kuna ba poste monsieur za kuna Nixon kena Congo central ay oso am selati talande ba tungisa biso ba président parlementaire debout tande ba sera na biso pouvoir o biso moko ya $1 est-ce que boy ba ke pouvoir za $1 à chacun parce que va pas ngaibi amote batebe ba ibi amote wa pas ngaibi te ke pouvoir o za $1 pouvoir eza to mériter ngo il est ça pour moi ya Congo mobimba to mériter pouvoir oyo parce que ça il y a $1 à chacun t'as $1 à chacun bon il va combien tant que tu peux gagner $1 voilà tu mais je peux te $1 voilà so ba commenter bo ça que pouvoir eza $1 à chacun et ça maloba tata mo kozamboka na Saint-Thérèse wa panga bien moté bien moté na $1 na biso tu suis pouvoir car na $1 na biso pouvoir te suis ba presque pouvoir ba secrétaire général na $1 na biso avant ça na biso et c'est mon balba bongo bande balandi bobé nga aventurier on a besoin qui aventure na toutes les questions on a besoin na kosi pièce contre pièce tout ça va perdre la famille les deux aboués tout temps que ça va 18 heures souffrance ya Kabila Kanambe to supporter yango sikoyo 3 heures fatigue beton oyo to supporter yango mais musala ezali bapaya bazaka misala bazozo misala bapaya na ndenge osakana te ce boti to tuninga ke l'accès sur mon paya mo azu musala nazaka na boyama lembe na esengo na boboto nyoso tuna relaxa tala protection divine ya satan tala intelio na relaxa parce que bon le président Miguel Wapamba au président Miguel Ndeni na la vérité so na tamu taliboma to na aventurier batina inga na redynamisation parti Ndeni nana signer ba nini au de démission na kenala mama Denis Ndeni na voyage onga mutalamuka onga mutu ya PPD nana tina kenala mama Denis na voyage pour aider maman biloko oyo tozo misane vérité to misa vérité o la première épisode de la vérité si quoi blog abo vraiment tout le baté tout à la misu te au moins c'est l'état pantalon njuluka et si la main ina makila c'est chemise njuluka yona mbangu OK on a quel limité azana mou ya parti azana mou ya fati béton mais les agents kuna certains générations que c'est les hauts chemise za pashuka c'est les hauts pantalons qui taillent sentir ezate c'est les hauts tanda zali nanzana libumu ba kelika kuna mais ye acha tumiswa misala azo diseka batu obozo na baseli na longo bana na ke problème oyo ya otobengi président ligue des jeunes otobengi Emani vraiment bande ko tata balandi na bandako bakombata eza passe Emani azande
yende président Ligue des jeunes au monde wapi 4 président Ligue des jeunes c'est Nzambe parti comme on a yé alors déjà on a ndenge na yé alors déjà on esprit na yé alors déjà on a ndenge na yé ok et c'est dans l'exception bic na papier à l'exception à texte article sur statut il y a parti est-ce que statut est parti et le bic est mani bah voilà on est à ça soit à ça dans parce que je vois les mani c'est un mawana ça est gawana botte la jeu c'est avec pour les mani dans le bangolo et mani aye avandi na tribune quand tout ça la matinée ba di poke ba ye mbana moko ya code na bangwa bandota et mani misabela misu yelungwa bima papa ya malamu osala nini akobenga bana na ye lipoke boya problème nini otelinge mani tete o asa président de la Ligue des jeunes botika biloko au calmer bon ya calmer kama na permanence ndeni o tata ko jomoni na si les gens de surtout mais ça peut les gens de les pour les mani on calmer ba lipoke o calmer bango après au sali o bengi e mani obite e mani o bana na yo lipoke o le président de la Ligue des jeunes na ni makambo ote banga woluka mais yo secrétaire général Mobimba les bata et mani misapi obenge mani yaka et mani aye to ina etika yo obimisi mani c'est osani obengani les ozongi obi est ngana bengani anta ke ba klaxon za na minoko ya batu ba linga klaxon na minoko est ngana bengani te obengani te yemoko te ce que ça fait qui se ba te menga o Miguel jouana na boyaki les obata ke o est-ce que ma bengani nga bi o bengani na bimba la moko presque bébé nga no so ba atende ngwana parce que o bengani mani papa so bengana mwana papa kabula bitumba fani sabatu akose bango imani yaka toke o eti mani le manake siko tenani o teli biso sous les bengo o ju sous les bengo o te o se yali les jeunes Chikolo, la statue, le bibongo, statue le bibongo. Ban le hôtel là, au président Miguel aventurier. Chikolo le hôtel, n'est pas aventurier. Hein? Statue le bibongo. Sur le bibongo, oh c'est, n'est mani. Au colon la qualité nini. Sur le bibongo, travaille la qualité nini. T'es ok à l'objet que oh, président de la République n'est pas ça nini. Alors que aligné manité Fatih Béton alors que aligné manité makambo Fatih toi bien monté so bien ngo toi bien monté lozo kango azo kango mokonzi mboka neko funda Augustin Kabuya alongoli emani attention sous les bengo na tête ya Ligue des jeunes et c'est ça malamu bote la bino moko parti ce qui est ma tu le batté tu as la partie au moko IDPS qui se qu'est battre qui se qu'est oh le pesi ba congolais kimia oh ça poumon soit on exaté comment tout si tu t'es capable monter un individu on te bengi AK47 parce que au avec AK47 pas nous soit inanga oh avec AK47 est-ce que c'est comme moi ngai est-ce que on peut comme moi AK47 n'a pas azanani AK47 azangai o tingoma azangai o ndakabola bilo basaka na été azangai bilo ko azani ya misala so sanenga ba pimilo musala azangai yangate ba kombo ba AK47 azangai te ngazolo ba passe pour na ide passe côté la partie ide passe ba tiango pembeni total lobby mokonzi mboka zaki wapi na pays du peuple ata drapeau à IDPS mokonzi so secrétaire général baraboué ce qui a passé drapeau ba oyiba bande onanga tout ça na analyse de tout ça oui ce qui a yibi drapeau ça ni osala ni visibilité te ata ba yibi drapeau ko ça visibilité ata drapeau mutake na wa teki yango ko ça visibilité mutoko abati awoza ba drapeau ko likabiso Mutoko ngobila c'est Nzambe si tout les camarades ngobila ne sala nga pasi bandeko robi ke Miguel aventurier pourquoi que nga aventurier te
L'Engobila a commis ACP et IDPS ACP. Napolo nae. IDPS ACP. Sikolo. Makangobila sala wana. Visibilité makasi bongo. Biso to tuna boye. Kebe no komo kote. Sikolo nana ko bisa biso ke biso na ngobila to bandeko. Biso na ngobila azama papa kulutu, mwana mama leki, to mwana noko. Nana ko bisa biso. Et ça c'était général. Et ça c'était général. Mon travail c'est ce qui était boye la matinée. Botika ngobila tel les aboué. Si le lozo velo mo te souhaite ça nasco. Biso commentateur ko tika bongo. Toloba. Tala na likambu oyo e ba drapeau. Na ngobila. Ngobila a comme ici. Il est ça y est. Atie so ida passe. Toloba te. Totala kana muscla boye. Et ça la bongo. Tokotika koloba teti. C'était général qui s'est abouya. A kotika la vision nini? Parti na biso to bengaka IDPS bati sekedi ya héros national. Wane tokotika koloba. Parce que azobo ma parti pe abomi parti. Soit abomi parti a conseil mo konzamboka. Yeli kamno soit mo konzamboka. Te tozolo la IDPS na monsieur Augustin Kabouya. Tolo bela mo konzamboka te. Mo konzamboka za ma charge belé. Atikelo de ya obon sale parti. Obon sale parti te. Ya on a biboye. Tolo ngwe wana. Na quel sous problème ozoleka na kata permanence na biso. Et c'est babi qui va venir combattre la permanence. Et c'est babi qui Kamalondo za na kata permanence. Bilo mo situation comme Kamalondo. Permanence les ba combattre. Ba ko critiquer na ndenge so za mabete. Parce que IDPS mutali so blo to ba oza etenti sekeli wa mulumba. Azai mnoko polele. Sikoyo c'était général ko kana so mnoko polele. C'était général si potaka biloko oyo parce que pour bongisa musala na yo. Yana bike oza na libabe fuba sokola yo. Ko solo za lingolo wa nini? Ndenge oza nyonga combattant si oza na libabe fuba sokola yo. Yango pour la citer au premier épisode l'esprit de combattant boye je suis derrière Mokozamboka je suis derrière FARDC to soutenir Fati à mon corps Fati bazala chimi balete bata mami balete ka mon corps était Seida Mulumba avec opposant historique Fati beto za président historique to soutenir penani FARDC mais bon soutenir Augustin Kabouya te bon meka tout parce que wana yende muto abomi parti na biso na on a deuxième épisode nous expliquer bino parti que ne wapi et que kwela wapi to sauver mon ndenge nini. Merci beaucoup. Numéro de téléphone plus 243 97 500 60 63 Nabadeli plus 243 97 500 60 63 wana WhatsApp soko beanga na mukokoli 081 151 36 63. Je dis et je vous remercie.